atika nano makamba kotonga abongisa no salaire na vie sociale à bana okoti obandi kotonga bana bazolia te bazolata te nzala malade aotongani mais tout le monde est gratuité bon ce que to suki nango gratuité c'est la bino sociale gratuité on to suki nango parce que bana ngo basilisi ane 3000 ati ete yango ekola fufute papa si elongwe na 100 francs ekomi na 200 pourquoi dollar eza ya komata est-ce que bino bato boza na bakit na bakonzi bino bobeka biso ba petit peuple biso ba oyo to vivre ndenge nini ye to miboma to midiambika bino na ba dollar na ba chambre biso na ba franc tozo kokate en tout cas mokonzi mboka tosuki en tout cas cette facile nous la biso décision ba oyo bazui ba vamisa ba famille na bango biso mokolo nini pe to konvamisa ya biso famille baba mbongo bango bazo vivre bien ba famille na bango biso tozo kemba zona image tala na kuna depuis tongo na yena tekiti si lokona za pembe na président alobela biso atela biso problème en tant que maman azala na souci ba maman azala na souci na biso azala na souci na biso tozo donc alors ça les côté to na posa que to sala bien to vivre bien ba na biso ba sala bien kolanda santé ya malade maman santé ya nzala ya confinement omeni moko poati mwa lipa 300 olali bolu la biso solution surtout na makambo ya dollar affaire 57 millions ngoko 57 millions ngokutu atakutu 57 donc na yebi yango kutu te na omona ndinga biso kutu o tozo teka kutu to débrouiller moi muke nazo kama na ba o ba oteka te est-ce que sort na bango ezandeni po biso tokoya boye na sota moi ekola fufu moi pondu na lambe ba nanga siko na toko mituna na bandeko nango bavana na ndaku o mibale bango bando sa misala asema ba ba travailler soute na ebite soki ba osuka ndenge ni po biso mona to sa nabo po ba bavandi na ndaku vraiment vie et comme difficile pour na biso maman ba teki bana babela yo moko kolia ya bana yo moko donc tozo kokate papa na tala suki na ngala mesana plante na mesana mes souffrantende na komi liboma suffit que déjà to futi ba minerva na biso donc comme déjà na preuve ya koto ya ko sala examen so ki makamba corona o ezaki te mais déjà donc déjà ko sala 4 jours biso toza na poso ke na université ba parents pe ba futi ya biso mboko esengeli ba futi université tozate ke ba répondre susu o ba futa ki ba devoir répondre ngo deux fois donc mokonza mboka so c'est biso classe pour na classe o eza na C ba mo ba ki ke ba ko délibérer bana o ba za na ba 3e 4 va passer 5 na yo eza idée malamba no batangi te bongo corona esili coronavirus esili papa Félix de eloko nga nazo insister kana na bokela lisu libanga na moto azokipe libumu na nga na makambo bana na nga na mobali na ngeza nde papa Félix na bokeli ka ye libanga ayeba peuple congolais Zambe tolobate biloko boye tolobate Zambo yo otani ozolula ya bato ya yo mpe koki kokoma bongo na pomade awa toza ngai mwasi na ngai okuma olingi osomba pomade naturel awa toza en ligne www.awatoza Soit appelé au numéro 00 33 75 11 10 975. Bonne adresse, il y a Kosomba Pomade Awatoza 70 rue Marcadet 18e arrondissement métro Marcadet ligne 4. Pomade Awatoza et Salamina Banamboka Congolais Nabantete Yamboka Congo Boké Banaburat. pour la province dans mon lait, le PD Sinapetolo. Sumba gamme ya pomade Awatoza Massé yango na baparti oyo olingi evimba nsima ya 3 mois on fait résultat Salut la pomade Awatoza mwasi na ngai pa komi na kibokol na pomade Awatoza tozolokota papier elenge ya Congo Glodidi Asika la mignonne la mignonne Tracy Mbelenga bro Tracy Mbelenga bro kata Bonjour Kinshasa, bonjour
bonjour Amérique, bonjour la France, bonjour l'Asie. Et Kakandenge Tolobaka, c'est un réel plaisir pour moi de vous retrouver encore dans le cadre de cette émission. Basango Nabino Yazando na chaîne Nabino Moko, hein, Balobi chaîne Moko, Elengi ya Congo TV, Elengi ya Congo TV eza chaîne Moko, chaîne Nabino Obolinga Kamingi, Bolanda Kabiso bo s'abonner massivement na Elengi ya Congo TV pe ko sala li soubien. Lelo na Elengi ya Congo TV to même no bilengi ya Kinshasa, bilengi ya Congo, bilengi yango bozo kutawa, bana kini bana braza bana de partout. Kaka ndenge bozo mona na Kinshasa makambo epeli moto, koto bayi ba 57 millions ba détourner, koto ba mama na wenze bazo teka bien te, koto yo dollar eza komataka butu moi, koto yo ba trafic, ba mama oyo to yi awa na wenze ba dinding précisément na monga fula. Pa yi wapi to kuti ba mama ba kolelaka ba kolobaka ke ba problème ebele. Kala mingi te tozo zwa moko sima na moninga kolobela biso nini ya koleka na Congo. Congo tozo ke nango wapi. Elengi ya trop eza kolanda bino kokuta na bino sur na M-Cœur TV. Obi chaîne na bino la likamba motema kasi na mokonelo to kitaki na wenze ya badiadingi na M-Cœur TV likamba motema to sali esali biso pasi to akomona ka ba mamba akolelaka ba kolobaka lobaka ngo to kiti to akozwa ba impression na bango. Alors ensemble na Andi Mutombo nazo kende kozwa pena maman ya biso ya liboso mama yaka to solo to beta masolo po mama songi ambeli aza kolanda pena ba image mama songi ambeli mboka na Congo to ana badiading tala mama ya biso akopesa na kombo na bonjour pour ça na bopoto tika ba nzela na bango ba kwa koloba boni. Très bien. Kombo na onani osala na ba fana na teka na wenza libulu. Toujours le concerné à makamba coronavirus oyo. Est-ce que bote kana nous bien? Mama to kufinde kokufa vente ezate. Elo ni ne simbate. Nyonso zo simbate commerce ça qui a foufou to teka 2 jours. To komi ko teka 3 semaines ezo silate kolia wana mibali bazo salate dans vie ezal susu bienté boye to kokufa pasi eleki makasi. Pasi eleki na Congo sko pasi yango pona yo eza neti boto tu ko ka 57 millions bungi et date de tournée. Oh ba yiba ki wana oh makambo biso na stoyebi. Sko pasi yango eza di ya mbongo wana to eza di na makambo ya confinement o ememeli. Maman pasi yango eza di ya mbongo ba détournaki. En plus deuxième problème eza ya coronavirus donc nyonso eza ko contribuer na souffrance na biso vraiment. Est-ce que bomoni pe ba malade ngo ti lelo ba na te so eza. Maman nga kut pona malade ngo na ntimba ngo te pona mona na kata mokote. Kata mokote ataka mokote me balingi ka ba faire souffrir biso to kufa ka lo kwa balini biso boye. Lelo nisko yo yebisa na mokonza mboka mais c'est mokonza mboka nazo yebisa e boye ye moko nda vandisa ba papa ke musala ezate concernant maladie. Sikoyo ye moko vo atelema aloba lisusu apesa encore que misala ezonga na mboka azoloba te avandi kaka dans silence na ye biso tozo vivre bien te vraiment. Non mambo ele na mboka penza bat bazo souffrir vie sociale eza bien te loko to koloba nini. Bon vie sociale eza bien te parce que nyonso eza bloqué. Bazongisa ba activité ezonga to meka ko tenter sous chance ce qui to ko meka sous ko vivre en to zalaki avant. Pour moment oyo vraiment vie et comme difficile pour na biso mama ba teki. Bana babela yo moko. Kolia ya bana yo moko. Donc tozo kokate papa na tala suki na ngala mesa na plante. Na mesa na mes. Souffre tande na komi liboma. Donc ko tenga mesa na nga VIP tande na komi vraiment. Tozo kende wapi botie biso wapi ekosala biso bien koka ba mama lokwa ba kolelaka wana wenza libulu souffrance ya dégâts en tout cas mama totonje botondi na longo zi courage à koloba. Merci na elike te mambolobi eko changer ata mingi ata ya mukie batala biso bayokela biso mawa pasi eleki mibali bakomi ba mama bakomi ba papa boete. OK boko kaka lolenge ba mama ba boko kaka lolenge ba mama ba kolobaka awa wana na wenze penza pasi eleki bomoni bino monde pasi ya Congo ezali Congo to na vie sociale à passe nazo mama mususu ba mama baze belé ba mama baze belé. Bonjour maman Nangai. Bonjour ndeko Nangai. Bonne santé. Santé za moi bien. Maman lolenge ni confinement le katoto monyo ana libulu na wenza libulu teka noni. Mama na côté kambisi nanga ya kokauka. Dala mesa eloko ezate.
Donc maman noté kambiso kaka okwei na kwei siko okwei aneza dû à confinement to fond ezali sous tete ezali ni expliquer non maman songi ambelu azolanda biso yo kana leloko nini sali passe ezali ya confinement misala ezate circulation mbongo ezate biloko ezomata to ya social donc quand ndeti ya social toza ko se retrouver te parce que bato basalaka bazosala te revenu ya basalaire na bango ezokomela biso sur le terrain te moyen tozwa survie ya mwa malamu ezate donc talaka monana koteka mbisi me mbisi esili na kolia po mbongo ezate souffrance ele siko mpona yo koyebisa mokonzi ya mboka mpe mokonzi ya mboka na biso akotala biso eloko nini okoloba basunga bino ana wenza libulu na eloko nini précisément biso wana kata wenza libulu toza na posa mokonzi ya mboka asunga social mpona vie ya petit peuple ezala malamu to ya mbongo ekita to ya biloko ezala bien fixé mpona biso bapetit moyen d'entreprise soki tosombi to bakoteka to bakoservie mpona kosunga mabota na biso. Ok, mama totonzi botonzi obaki lisusu kombo na onani kombo na nga mama Mireille. Mama Mireille totonzi botonzi na courage na yo. Merci maman. Merci beaucoup tozo continuer wana ezaki mama Mireille atekaka bongo mbisa kokauka. Bon comprendre na kombo bana loba bimité bakongala balingala bango oza ata musala na te mama bakongala babanga na bamakambu to banga peneza faute na bango te bon comprendre bana de partout bo Hollande biso mama mbote na bote mama boni santé santé za malamu te santé mabe makasi koleka ko mabe ngo poani mama tala neti boye banda bakanga biso na confinement biloko ezoteka mate tala ezona image kuna biloko depuis na depuis tongo ezoteka mate bato bana mbongo te mbongo bazalaki nango basi bale esili moye bakesi nyonso babombaki bapandi moye biso toteka ezate mais en même temps kuna basa nini bazobomba bambongo bango bazovivre bien na famille na bango biso tozokemba zona image tala na kuna depuis tongo na yena teki te siko bosuka nde nini bozoteka te bato bazosomba te pona entrer sortir za mingi mais entrer za te bo vivre nde nini na bana tozovivre ka ndenga biso kutu tozoteka kutu to débrouiller moi muke nazoka maona ba o ba oteka te est-ce que sort na bango ezandeni po biso tokoya boye na zota moi ekola fufu moi pondu na lambe bana nga siko na toko mituna na bandeko nango bavana na ndaku o mibale bango bandosa misala asema ba travailler sous te na ebite soki ba osuka ndengeni po biso mona to sana bo bo ba bavandi na ndaku c'est que bataille la biso makambo ba bongisela biso asala pende fort tozonga pe ndenge tozalaki tozala bien ba classe bana zonga bongo ezonga na marché na circulation mutakokitisa biso masangu mais to moni mokonzi mboka depuis makambo c'est comme si ba combat ils conseil d'abord les problème ezaki mokonzi mboka za na problème te entourage na ende comme to bazoboma pour yende ngaza ndenga aso travailler en tant que président siko ndinga na entourage na ba conseiller na donc ba sa musa malunga te mbambongo bazoyiba siko yebisa mokonzi mboka osala nini mais aza papa asala ka effort alukela biso solution attaque ba peuple ne ba vivre bien tous à la bien de ba pays mususu ezali na période tozo passer nango eza vraiment très difficile ay ba kozula biso solution bango so baza bien po baza na bango ba 10 francs na bango mais biso to a bien te ye lokola za pemé na président alobela biso atela biso problème en tant que maman azala na souci ba maman azala na souci na biso azala na souci na biso tozo donc azo sala eloko te to na posa que tous ala bien to vivre bien ba na biso ba sala bien ba vivre bien nde ba pays mususu ezala. Ok, merci beaucoup. Chaque jour, mais tu vois, là, chaque jour du jour au lendemain, santé, mais pas si Congo que dollar en tout cas, côté pour l'année sorti, mais entrée, vous savez quand l'argent sort, il faut que zongaka. Mais tant que zako bimaka et ako zongaka te et a passi. Congolais a canon la vie sociale ya passi ya nzala ya mawa. Mais to ko monaka confinement yé coronavirus il y a beaucoup de choses mais il y a des gens qui détournent. To yé lelo awa na wenza libulu mama to monio to lingina to ba kombo na onani mama.
Kombo na Maman Sylvie papa. Maman Sylvie to moni oko silika kwa kotomboka ko lobike mokonza mboka salika mambo sentence me makamususu. Eloko nini oko linga mokonza mboka asala. Bino ana libulu boko teka to moni ozo teka na vivre frère na yo. To lingi to beloko nini esimba te na kote nini fo ba bongisa. Likambo makasi na ngana za nango souci wa kaka likambo dollar mama. Po soki dollar eza ngo etelemi nango normal. Biso pe ba steak to kosomba pe biloko na biso to koteka pe to ko découvrir pe moi bénéfice. Papa mokonzi wana na ebité soki to koki koloba combien de fois bande. To loba kaka. Ni pourquoi zoye baté. Ba loba kaka. Atika nano makamba kotonga abongisa no salaire na vie sociale à bato. Okoti obandi kotonga. Bana bazolia te bazolata te nzala malade aotongani. Mais tout le monde est gratuité. Gratuité à classe. Comment est-ce que tu souki na ngwa? Gratuité en to. C'est la bino sociale. Gratuité en to souki na ngwa parce que bana ngo basilisi ane. Silisi pe anete. Na confinement o penza passe na bino mingi ezali. Passe eza na okutu na makamunyos. Même ikisi ya kosoma moya kosoma ngo ezate po mbongo ezate. Passe penza eza na makamunyos. Siko papa comprendre ka na ndako passe eza na makamunyos. Ye moko comprendre. Souci na ngeza kotonga eza mabete mais ayeba no vie sociale là-bas. Vie sociale moi utatonga. Exacte. Pona ni bato misu batonga basomba kasombi na nutera beti kaka ngara pamba. Mais azozela mukoko na position bien nda bandi kotonga. Siko yo komi na position bien te. Otongi bana wana ndako wana bakolala ngo kanzala. Mama koko rappelle biso kombo na yo. Yo zwaki kombo te mama. Oh. Maman rappelle biso kombo na pona suka to rappellera kombo po etikala. Kombo na onda ni mama. Kombo na Maman Sylvie Longa Maman Sylvie Longa mbote na nani mbote na rapoyo to danger fort. Nazo boka kama banga likolo ya papa Félix wana. Papa Félix ble eloko nga nazo insister kana. Na bokela lisu libanga na. Muto azo kipe libumu na ngana makamba bana na ngana mobile na ngeza nde papa Félix. Na bokeli ka ye libanga aye ba peuple congolais. Ba ebisa ke peuple d'abord. Azo ngo kundi na sembe. La biso solution. Aluke la biso en tout cas solution papa ko vandaka ko talaka bango te. Mutu nyota do sala mabecha ene sika na ye. En tout cas surtout makambo ya dollar. To ebite dollar elongwe na 45 ekomi ti lelo 190 quelque. Bientôt là so ekomi na 200 tokosuka wapi. Et surtout ngamina tekaka mapa mwati. Liboto da keno e dollar za kana mwase. Ojo teka moi bike moi 3000 ati wana ojo so mata moi ekola fufu. Lelo 3000 ati ete ngo ekola fufu te. Papa. Si elongwe na 100 francs ekomi na 200. Pourquoi dollar eza ya komata? Est-ce que bino batu botana ba kid na ba kondi bino bobeka biso ba petit peuple biso ba oyo. To vivre ndenge nini e? To mi boma. To mi diambika. Bino na ba dollar na ba chambre. Biso na ba franc. Tozo kokate en tout cas. Mon konzamboka to souki en tout cas cette facile. Lukela biso décision. Ba oyo bazui ba vamisi ba famille na bango. Biso mukolo nini pe to konvamisa ya biso famille. Papa luka makambo ya dollar ekita en tout cas maman eleka emonana mokonza mona parce que todo souffrir donc toyebi kututekala kutunyata bwe makolongulu mpona nini ndako ezaka na nsima ndako mais oye makolongulu na wenje fo ata mwa 200 francs ekosomba lipapo etomonana nango lisusu te na koteka papa lukela biso solution surtout dollar triko bauta wapi mama na ozambongo wapi ya kosomba triko tala ndenge nazali nga mama bana kolanda santé te santé ya maladi mama santé ya nzala ya confinement omeni moko poati mwa lipa 300 olali bolukela biso solution surtout na makambo ya dollar affaire 57 millions ngoki 57 millions ngokutu ata kutu 57 donc nayebi yango kutu te na omona yango mokolo nini na yo justice esalami wana sentence wana epesami eza normal to batrike en tout cas justice basala eza nango normal mais neti biso bamama tozobota ere moko ozoka motema pasi mais ere moko ozomona ke no moto oyo azomema mboka na kimoyibi po mwana soki ayibi ma papa tosepeli eza mbongo na biso tande tozonyokwama en tout cas mpo na ngai nasepeli ya makasi eza kaka mpo na mutu moko te baoyo nyonso baza mokila wana
wana eza détournement te wana eza kimoyibi nanga mutu nayibi lipa 300 na boulangerie na ye mutu azwi 57 millions ye kutu aza mutu akobomba te mais nzambe asungaka nde babombi ye nzambe azwa lokumu mais biso nde mbongo na biso wana tolingi toyoka te no mbongo wana ezongi esika ezalaka permettre kofuta mibali na bino moyen te mama pe tekama mapa nalipe komi ya kodefa lipa 300 francs komi ya kodefa mpona nini 57 millions na poche ya mutu mpona nini papa mokonzi mokila nyonso wana oyo babengi na français ke nyonso bakende kuna toya kotala bango totonzi botonzi merci madame ok tozokende vraiment bongo na suka ya bainterview na biso mais tongi mpe toleka boye tozwa quand même bana oyo bavandi na bandako bakotanga te classe ekozala te bana bavandi tozwa baimpression na bango ezosala bango ndenge nini bonjour yaya bonjour sœur kombono nani kombo nanga ange ange ovandaka wapi ovanda na cité verte are libulu na cité verte na are libulu sikoyo mikolo eleki ebele bino bato bobandaki kokende classe me bozokende lisu classe te bovanda na ndako yo oza nao na classe naa na 6e na présente année o oza na 6e oprésente année yo moto ozoreprésente année o mais année yango eza mbilinga bokeba ta mosu osala mpe examen yango te mpo na yo baimpression na yo mpo nanga kaka esengeli ke bamokonzi ya mboka tiala biso likambo oyo premièrement azosela biso na classe premièrement azosela biso classe mpo ministre toota na batv ministre abi ye déjà déposaki dossier na ye de côté na gouverneur et justement etikali kaka nani président de la république aloba mpo soki adéclaré année blanche bapara bakosufi vu ke déjà tofuti baminerva na biso tokomi déjà na prete kote oyo ya kosala examen soki makambo ya corona oyo ezalaki te mais déjà tokokende déjà kosala 4 jours biso toza na mposa kokende bauniversité baparent mpe bafuta ya biso mbongo esengeli bafuta université toza te ke barépondre susu oyo bafutaki barépondre yango 2 fois donc mokonzi ya mboka azosela biso classe mpo na classe oyo eza na se bango mbo balobaki ke bakodélibéré bana oyo baza na ba 3e 4e bapasse mpona yo eza ide malamu bana oyo batangi te bongo corona esili coronavirus esili mpona bana oyo batangi te mpona bana oyo batangi te malamu bapase to yo mpona yo babandela mpona nga bakoki mpe opase par rapport à quoi na année scolaire tozalaka so mpe na combien de jours wana biso de trimestre déjà bango batravaillaki na premier trimestre base ezalaka na premier trimestre soki premier trimestre ozwi nde kodétermine ti na fin de l'année donc bana mpe bakozala na facilité ya kopase classe à travers na bapourcentage na bango bazalaki na premier trimestre mais surtout biso 6e toza na poso to répondre baannée te toza mpe na poso biso tomata baoyo mpe baza na nsima na biso bapase mpe lokola biso ok en tout cas totondi botondi félicitation lobaki su kombono nani ange nani biti otanga na école natanga na institut badiading félicitations en tout cas toyoki biso moko ndenge baimboka awa na wenze ya badiadingi bakoloba baleli moi-même grâce Maïmona je suis de ce côté pour combattre pour mon quartier puisque je suis de la cité verte alors je suis là et je sais qu'ensemble avec vous nous allons faire de grandes choses tokomi déjà boyena suka bolanda elengi ya Congo TV s'abonner vraiment na elengi ya Congo TV boyoki nde bana baleli baimboka balobi bakolobaka lobaka ke dollar ya komataka du jour au lendemain les choses fait que ezokomata beba toujours na mboka o mais avec l'assistance de nos mamans de notre président de la République tout va aller mieux pour demain un Congo meilleur pour un avenir meilleur merci et je vous retrouve prochainement dans d'autres numéros d'ici là portez-vous bien ciao. En ligne www.awatoza. Soit appelé au numéro 00 33 75 11 10 975. Bonne adresse, Yakosomba Pomade Awatoza, 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade Awatoza,
koyoka bacongolais na banzete ya mboka kongo bokeba na pirate mpona kovilisa bamole mipende nsima mpe tolo somba gamu ya pomade awa toza mase yango na baparti oyo olingi evimba nsima ya 3 mois ofi résultat sali na pomade awa toza mwasi na ngai pakomi nango kibokol na pomade awa toza tozolokota papie elengi ya kongo glodidi asika la mignonne la mignonne Tracy Mbelenga bro Tracy Mbelenga bro kata